Kakandengo Telemi, Bazotanga Genèse chapitre 39. Je ne sais pas si le lecteur il est là. Les 3 premiers versets. Genèse 39e chapitre, du 1er au 3e verset. Nous lisons au nom de Jésus. On fit descendre Joseph en Égypte. Bakitisaki Yosef kati na Égypte. Et Potiphar, officier de Pharaon. Potiphar, mokonzi na mampinga ya Pharaon. Chef de garde égyptien. Oyazalaki mobateli na kati na Égypte. L'acheta des Israélites qu'il y avait fait descendre. Asombaki na maboko na ba Ismaélite ba oyo bakimemaki ekuna. L'Éternel fit avec lui. Yahweh azalaki elongo na ye. Et la postérité l'accompagna. Pe bufuluki elataki ye. Il habitait dans la maison de son maître l'Égyptien. Azalaki kofanda na ndako ya mokonzi na ye moto na Égypte. Son maître vit que l'Éternel était avec lui. Mokonzi na ye amonaki te Yahweh azalaki elongo na ye. Et que l'Éternel faisait prospérer entre ses mains tout ce qu'il entreprenait. Pe Yahweh azalaki kofulikisa kati na maboko na ye nyonso oyo abandaki kosala. Amen. Fanda sikoyo nzambe na likolo apambula yo. Tobeteli loba na nzambe maboko makasi. Soko moni moninga azobeta maboko te tuna ye aye kosala nini awo. Tika nzambe na likolo apambula yo. Nakolo bekelelo tozwa morse virage moko munene na temo tusu temo tozana yango ya délivrance dans le travail. Tozo banda ba prière ya makasi poko na lelo na kosenga yo bongama pambate ndenge na lakaki depuis lobi mateye kozala mukuse losambo ebele losambo pona nini na kotalisa yo pourquoi il faut entrer en profondeur ya prière. Likambo ezali délivrance, il faut yebe que délivrance pe mutokozo yango nanzela ya losambo, nanzela losambo. Par la prière oye kangama ekofungwama. Par la prière barrière ekokweya. Yandengo zawana bacha barrière liboso na yo na makambo itali musala. Okosi tuka barrière wane ekweyi. Ekweyi. Bacha vina yo soki na mulangi. Okosi tuka poko na lelo mulangi wane pasuki obimi. Nandoto na yo échanger. Mupepe ya sike bandi ko bete na vi na yo. Na yo ka amen ya malonga te. Maman moko awuti ko pesa ngai action de grâce tout de suite là. Na bimi bureau na ya église. Na moni protocole a lobi maman o tel a lobi pardon. Alingi a pesa quelque chose. L'air pe na bimi na kutiye pe déjà telemi liboso biro. Moyen na échappé yezala kite. J'étais obligé na yambaye. Azolo banini alo tindoto. Nandoto amoni ami moni quelque part. Batu bazo bimisa ye balobi bimana yo. Bimana yo bazo sale pression bimana yo kende. Ye pe abimi. J'ai compris que le Dieu de Cap 2021 l'a libéré. Même yo pe ozo bima na mulangi bachia yo. Ozo bima na liseke bachia vina yo. Même finance na yo nzamba zo bimisangu na libulu bakunda. Soko pesi amen ya bien ozo bima poko na lelo.
nalingi muto ya sazane sengwa bete na nzambe nanu mulolo ya bien. Maman wana tellement que c'est là qui est émotion c'est lié sengo. Elle a préparé une action de grâce à Yapesi. Ngana lobi le même Dieu est là. Asala pona mutunyon so alandi campagne. Même yo lobi na lobi okoya na action de grâce. Puisque komone miracle nzamba zo sali de yo. Yo ko bande kuluka mbongo te mbongo ko bande kulanda nde yo. Soko lobi amene ko banda lobi. Muto nzamba débloqué ce qui vit ya muto fungwami ezana makamsusu yo ko bande ku forcete. Yangonde ko bande kuluka yo. Même toi qui es au chômage, musala ya qualité, musala ya malunga, okoluka yangote yangonde kuluka yo. Kolo pambule mutumoko. Zamba pambule mutumoko. Mukanda batangi landa bien. Bazolo ba ezali solo ya Joseph. Na lingina no natali sayo que Joseph azalaki lokola yo. Azalaki mutu lokola yo. Joseph azalaka extraordinaire. Il était de la même nature que nous au jour d'aujourd'hui. Mais bazolo beke bateka kiye. Le rateka maki kota kendeki. Na mukuse Joseph aye ko se retrouver na mokili en Égypte. Na mokili en Égypte, mabele ya Égypte zalaki ya bangote, landanga bien. C'est que Joseph a se retrouvé dans un pays étranger. Namboka mopaya. Mais comment mutwako prospérer namboka mopaya, namboka mopaya. Woko mape na yesengo, namboka mopaya. Woko mape na biloko, namboka mopaya. Eloko na lobaka yango mbala mingi. Bamboka mingi o ya bapaya. Ezalaka pasi pona expatrier, a émerger na mboka wana. Il y a des conditions très difficiles. Même na Chine wo ba chinois wa bakomi koteka na nguba. Kende pa ina bango po fungolo boutique yo mopaya yo expatrié eza passe. Il faut coopérer na chinois kolo mabele abima lokola patron kolo biloko yo bima lokola gérant ndebo iba congolais bazaka kuna basala ka musala. Vie qui est expatrié ezalaka vie ya pasi. Voilà pourquoi Misuba lobeke on ne peut être mieux que chez soi. Loba amen. Mais Joseph s'est retrouvé dans un pays étranger. Mais namboka mupaya Bible solobeke l'Éternel était avec lui. Zamba zalaki na ye longo. Même Bible solobeke même mokonzi na ye Pontifar oya somba ki yewan. Le ratali amoni ke nzamba zalaki na Joseph. Nazolinga après campagne oyo. Place nyonso zalaka, même na quartier. Place nyonso zalaka, même na compagnie pa yo salaka. Place nyonso zalaka. Présence ya Nzambe. À tes côtés, ezala visible. Ezala visible. Mutu nyonso amona ke Nzamba zana yo. Bakomone la ndenge nini? À partir na makambo Nzamba kubanda kosalela yo. Ce ne sera pas non plus à toi. Obanda kwebisa batu ke na Nzambe, na Nzambe. Non. Miracle na Nzambe na vie na yo nde kobanda kotalisa batu ke oyo Nzamba zana ye. Soko lobi amen ya bien Nzamba zo kite na vie na yo. Prière na ngai pona campagne ezali kosenga kaka Nzambe na zebisa Nzambe ke papa
règne na yo ekita na vie ya bandimi nyonso ya seka munga fulu. Règne na yo nzambe ekita na mabota na bandimi nyonso ya seka munga fulu. Oya ndimi, même pendant même que tu es ici, nzamba kita na ndaku na yo. Nzamba kita na likablo na yo wana. Nzamba kita na boutique na yo wana. Nzamba kita na bureau na yo. Mais likambo ezo attirer attention na ngai yawe eza nini? La Bible dit que Joseph prospérait. Joseph na makambo nyonso abandaki kosala, abandaki kofuluka. Il prospérait. La prospérité l'accompagna. La prospérité était avec lui. Nde nazolinga pe Joseph ya lelo yo mtozo talanga yoana. Prospérité lata yo. Prospérité lata yo. Prospérité lata yo. Oya lobi amen wan prospérité lata ye. Maboko na yo wana ye pambolama. Maboko na yo wana ye pambolama. Elongi na yo wana ye koma ya bashansa. Tombolela ngai nanu maboko na yo natali yango. Tombolela ngai maboko, tombolela ngai maboko. Na pamboli maboko wana. Ekoma ya eloko nyonso ekosala esimbaka. Esheke ezala na place na vie na yo te. Na bi eloko nyonso maboko ya yo wana ekosala epambulama. Ekende de dimension en dimension. Ekende de progrès en progrès. Elongi na yo wana na bambi yango makila na Yesu. Elongi wana ekoma ya bashansa. Botutu ya famille na yo elongo na elongi na yo. Yo koma mutu ya place nyonso zo telema. Bofuluki ezala. Prospérité ezala. Réussite ezala. Place nyonso zo kende réussite ezala. Musala nyonso yo kosala elonga etalisama. Même si on komi na place batu bazo teke simba kate, yo teke ya yo esale nini esimba. Sokolobi amen ya bien ezo komandengwa. Bien-aimé dans le Seigneur, Mokana Nzambe zolobeke l'Éternel était avec Joseph. Et l'Éternel faisait prospérer tout ce qu'il entreprenait entre ses mains. Donc c'était dans le domaine du travail. Moussal nyonsu Joseph bandaki kosal et bandaki kosimba. Nyonsu ya bandaki kosal et bandaki kosimba. Jusqu'au point où même moto ya komaki mokonzi na ye. Lera tali abi moto azana nzambe. Tale réussite ndenge zotalam. Bien-aimé, présence ya nzambe kati na vie ya moto emona nakana misala. Ezakali kambu ya goganga te. Soki pe nzambe azakati na yo ata uliko melama, o melama yoko simba te. Nzambe na vie ya moto azalaka lokola mai. Mai babombela kayango mutakala te. Ata ozanani mai ifwe mona kaka mutakala na yo. Okolo ba mene ya bien. Okolo ba mene ya malonga. Bien-aimé dans le Seigneur, tika nzamba telema na vie na yo. Nzamba telema na vie na yo. Nzele nyonso zo kene nzamba leka liboso. Musala nyonso zo sala nzamba tia loboko likolo. Nabi musala nyonso zo sala nzamba tia loboko likolo. Démarche nyonso ya musala zo kende. Vous qui avez encore à chercher du travail, je bénis déjà vos démarches. Démarche nyonso zo kene nabi nzambe aleka liboso. Yoka, yoka. Bible zolo bilikambo ya Maman Esther, qui elle était aussi dans un pays étranger. Il était question qu'elle puisse paraître devant les rois. Alors que dans ce pays-là, il y avait une loi selon laquelle nul ne pouvait paraître devant le roi si le roi ne l'a pas invité. C'était une loi. Mais Esther était courageuse. Esther azalaki na courage. Courage na ye monani ler nini. Alati bilamba ya kimwasi na mokonzi. Ayebisi bande kuna ye ka.
malgré la loi, j'entrerai chez les rois. Malgré la loi, j'entrerai chez les rois. Nazolu comme tumoko ya courage na pokwawa. Oya kokipe kolobeke. Malgré la loi négative ya famille, ngai vina ngai ezo pambolama. Malgré la réalité ya pays, ngai vina ngai ezo pambolama. Nazana besoin ya mutu ya courage ya ndenge wana. Est-ce que mutu na bongo a cause la kati na biso? Oyo pa kondi que malgré bitumba, malgré kindoki ya famille, na kotika kombo na mokili oyo. Malgré kindoki ya famille, kombo na ngai ekotombwama. Malgré bitumba ya libota, ngai maboko na ngai ezo simba mbongo. Misala nazo sala ezo mata. Mutu na bongo akozala na poko awa. Wapi yeso kazele abete mololo to yokaye. Écoutez, Nzamba Zolo que avec Dieu, nous ferons quoi? Yebise voisin que likambweza ya kozala na Yesu Kristo. Loba na ye que likambweza kozala na Yesu Kristo. Nzamba Zoba qui sa Zolo que sans moi, vous ne pouvez rien faire. Soki batu na mokili balukaka mbongo na kisi. Kisi ngai nazo pesa yo poko na lelo eza na kombo. Kisi nazo pesa yo poko na lelo eza Yesu Kristo. Soki batu na mokili pona koemerge bazokota bunganga. Pona koemerge bazokota occultisme. Laisse-moi te dire que ce soir, je te présente un homme qui est plus puissant que l'occultisme. Je te présente un homme qui est plus puissant que les fétiches. Je te présente un homme qui fait prospérer. Qui fait prospérer. Un homme qui fait prospérer. Un homme qui fait prospérer. Et c'est cet homme-là qui avait fait qu'Esther trouve grâce devant les rois. C'est Jésus de Nazareth. Il est plus puissant que les fétiches. Il est plus puissant que l'occultisme. Il est plus puissant que la magie. Il est plus puissant que la sorcellerie. Jésus est le secret de toute prospérité. Ce qui l'opi makambo ebanda ki kosimba te, c'est puisque ozangaka oya kokaki kolongisa yo. Na kampagne ozo yamba molongisi. Nabina molulu ozo yamba molongisi. Yo vina yo kokoma ya bilonga longa. Obanda kolonga longa pamba pamba. Meme bisika batu nyonso bazo kakema yo ye ozo longa. Vina yo ezo koma ya bilonga longa. Esheke pakatambangu na vina yo. Botute pakatambangu na vina yo. Laissez-moi vous dire une chose. Jésus est la lumière. Quand la lumière descend, les ténèbres se dissipent. Quand la lumière descend, les ténèbres se dissipent. Le corona minitoy, molili e pakatambangu na vina yo. Molili e pakatambangu na ndaku na yo. Obanda komona clair. Je te confirme kozo banda komona clair. Yo muto sali misala mbule bele omona ka clarté. Le lozo banda komona clair. À partir ya le lozo banda komona clair. Pourquoi? Puisque oya longi saka asiatel miliboso na yoane. Si Joseph prospérait dans tout ce qu'il entreprenait, c'est puisque l'Éternel était avec lui. Même dans un pays étranger. Mokil mobimbeza ya nzambe. Ça me rappelle un jour, nazalaki aux États-Unis, dans ma chambre d'hôtel, Nayambi bande komisatu, frère Junior, frère Dédé, frère Christian, les trois là. Nafanyi na bango, nazote bango makambo nazoloba. Nabishi bango c'est vrai que bozana mboka mupaya.
Mais mokili nyonso ezalaka ya nzambe na biso. Kaka na mboka mopayo soki bokangami na nzambe boko emerger. Kaka na mboka mopayo bokangami na nzambe boko somba mapango boko somba bandako kaka na mboka mo. J'étais en train de leur dire makambo na zoloba. Voilà que Joseph Namboka Mopaya, il avait trouvé grâce non seulement devant son maître, mais devant tous les Égyptiens. Devant tous les Égyptiens. Ata Égyptien moko, yakufio tolombanga, kolobeke étranger a dominé bisoté. Étranger a dominé bisoté. Azala kite nzamba kangisa ki bangu nyosu minoko. Bandimi bokonzi ya Joseph. Nazwe bisotu moko azaliao. Soki nzamba telemi na vi na yo batu nyonso bakokanga minoko moto na kotele mele yo akozala te opposition ekozala te soko lobi amen ezokoma ndengwana okoti wenze pas d'opposition. Je vous dis des choses vraies. Moto akotele mele yo akozala te ki chef nzamba kopé soki chef parce que ezana batu nzamba komisa bango ba chef wa. Je crois hier que le PDG Bakobimawa, quand il a dit ça, le directeur Yaminen Bakobimawa, Kalamingite, Ezana Batu, Mbulo Yavansil, Bakosomba Dip, Kotambula Namakolo, Ezosila, 7 années kaka. Soko Ndimiler Mususu Ezandeyo. Ezana batu nzamba zolongole na kilokataire. Simba maloba wana na zoebisayo. Nabi simba maloba wana na zoebisayo. Komitu na te ekosala mandenge ni. Ça va se passer tel que Dieu va se décider. Ekosala mandenge nzambe moko akosala. Tu vas te retrouver au komina mutuka. Ele kela yo. Obi ngai oui yo. Kalamingite. Nabi kalamingite. Komitu na te koya ndenge nini. Nzamba zolongolo niveau zawana. Nzamba zo matisa yo dimension msusu. Nzamba zo matisa yo niveau msusu. Kalamingite processus wana na lobi ezako se déclencher. Simba date ya lelo. Simba date ya lelo. Na moni bande ko bazo enregistrer. Kende ko zoata extrait oyo. Bomba yango meme na telefone na yo. Kala mingi te ezo salema pe okoya kopesa nga témoignage. Betela nkolo maboko. Je vais terminer par dire que Nzambe balukakaye. Nzambe balukakaye. Likamtozana yangu na miluloyo. Il faut luka Nzambe. Nzamba komisaka motu inamvutable. Soki Nzamba zana yo, ndoki azana place te. Ndenge zala kawana, motu vie ezo simba te, okuti pe azo komisa bandoki, kindoki eleki, famina ngai bandoki, oya leki bandoki azali yao. Si Bible ezo que si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Likambweza ya Nzambe atelema na vina yo. Joseph a prospéré en Égypte. Sokeza na mboka kindokeza penza ya makasi eza Égypte. Kindoki plus. Mais na mboka kindoki plus wana. Nzambe asali ke Joseph a émergé. Tika yo pe ou émergé. Malgré kindoki ya famille na yo wana. D'ailleurs Nzambe azo komisa yo invisible na bandoki. Ozo comprendre, Nzamba zoko misayo invisible na bandoki. Yondoki soki bazo ya pona koloka yo, bako bandoku mona yote. Bako ya bazo ya. D'ailleurs, Bible lobi que ils viendront devant toi par un seul chemin. L'air bako miliboso na yo Nzamba panji bango na nzele combien? Tika banguna na yo ba panzana. Pe bako panzana kakaka. Mokota kozala na pouvoir ya kosimba yo. Mate yesil. Telema likolo. Nalobaki photo sambela.
Yakolobeze belé. Mais nous voulons prier. Nazoka mandenge yo lingo telemate. Tosi tolobi telemadi kolo. Tala, weza campagne de prière. Les rosoya yakana nzala ya prière. Yakana nzala na prière. Ndeko chibe malobe pa ina yo.